Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne, la chaîne d'actualité Bolokoko officiel. Abonnez-vous massivement, partagez cette vidéo, likez et commentez massivement. Donc c'est Dorcas Bolokoko, Gauloise à vie, Gauloise de Ferregola, Abakouk de Silabisalou. Je vous aime tellement, tout partager, tout aimer, tout commenter. Et de façon ou manière et soutenir là. Merci Nabatutu, oh Balingara Dorcas Bolokoko, merci Nabatutu, oh partager qui douleur, on a qui n'angona bango en tout cas. Que le bon Dieu vous bénisse. Nzama pambola bino yato, bino bayangai, bayo bolingara bo pambama. Le Gaulois, les gladiateurs, soyez bénis parce que Bozala qui est belé, Bozala qui vraiment est belé, on a bien pour nous soutenir moralement, physiquement, financièrement, que le bon Dieu vous bénisse. Comme on dit toujours, l'actualité nous oblige, on sait la Bino Moussala. Aujourd'hui, pour vous, je reçois FIFA de l'animation, Blaise Créateur. C'est avec Blaise Créateur, on va parler de Papa Hervé Ferregola, Pazouria et de Gaulois et des gladiateurs. La dynastie déjà en volume. Parce que déjà, Ouraga m'a emboueza. Déjà vraiment m'a emboueza. Ma race n'est au Sarnaté. C'est avec Blaise Créateur qu'on va parler. Mais avant de commencer ou de dire bonjour à Blaise Créateur, n'appelle ça mot, bon, on a les bons bouts à Moufounou Europe. Les bons bouts à Moufounou Europe, Motema Mouta, la Robin Moko. Sans coucou le nécessaire, Motema Yeme, coucou, Vembikaï, l'homme à battre, l'ingénieur. Maman Zozo na Inde, Maman Zozo na Inde. La maman, on t'aime beaucoup. Bisous à toi, Maman Tumba, Emekyungu. Ah, Nalinga Bino, il y a trop. Washimatondo, sans en d'accord, tout fungola. FIFA de l'animation. En tout cas, les Gaulois, venez liker, venez partager parce que c'est à vous, à la vôtre. Dorcas Bolokoko, Gauloise de Ferregola. FIFA de l'animation, bonjour et bienvenue. Bonjour, Dorcas Bolokoko, comment ça me bégé? Vraiment. Ça, ça me quoi? Ça, c'est condoléances déjà, on a pas, là auto kufisa omonisa papa obiga papa zakara moko ata kuti ba mi bale mazala ara moko vraiment en tout cas ça c'est condoléances na part na merci beaucoup ils ont ramené tout quoi en tout cas mbote na bato bazotala mbote na bato tout baotala jusqu'au na Dorcas obiga ya osolo les amoto voilà na va fier aux devant petit écran na bino pour te solana Maman Gauloise. En tout cas, c'est la première fois qu'on te reçoit chez nous, ce Bolokoko officiel. Il y a un plaisir. Un mot pour nous abonner, tout balingara, un mot pour nous abonner plutôt dans l'émission. En tout cas, plaisir que c'est la toute première fois. Voilà. Nous allons à plateau, nous allons poser des questions, nous allons répondre. Nous allons un mois oui, raté. Quand même, les autres Koutani. Vraiment. Ça l'ira bien pour les recevoir les ans, les aller. Tout balandaka émission, il va tout bazar abonner la chaîne. En tout cas, vous allez brancher pour les lots. Blaise Créateur, FIFA de l'animation. Tata Mokambi animation. Azana Maman Gauloise Dorcas Bolokoko. Vraiment, la ligne benga FIFA la bien. Blaise Créateur, pourquoi benga rayo FIFA de l'animation? Bon, FIFA de l'animation, et va rendre benga Blaise Créateur. Ma carrière nanga na des arabes comme on a Blaise Kanku Kizangila. OK. On a les passes. On les passes ya Nadine Ngoyi les passes. OK. Donc jumelle nanga na Paris na PC. Donc vous allez Luba? Ouais. OK. Mais bon en dernière musique, bana la bana carrière nanga, ba benanga Blaise Créateur. Sikoyo après ba yo pesanga ba singa Blaise yo faut comme FIFA de l'animation. Ba pesanga combo yo ils a référent vous. OK. Na Gianni Pacha. Gianni Pacha depuis les États-Unis. Gianni Pacha. Voilà. Ça rappelle notre créateur, il FIFA de l'animation. On a pas joué en haut. Je suis fier. Pourquoi l'animation, tous en avons capitaine Bazar. Tous en avons ceux qui général. Commandant, ceux qui Bazali, ceux qui major Bazali. Tous en avons capitaine de l'équipe Baibingi Bazali, coach Bazali. Tout a adopté comme Oyalingi. Parce qu'on a parlé de 4 ans, on a la fédération de l'animation. On voit FIFA de l'animation, et Simba, et tout ça, et Zoa. Tout ça, et Zoa. En tout cas, je crois qu'il y a beaucoup de gens peut-être se disent pourquoi Ami Bengara, FIFA de l'animation, Blaise Créateur. Blaise Créateur. Normalement, il a fait un belé, mais non, il y a le lot dans la vérité, et puis on a tiré Bandero Bazar Olanda Biso que Oroloba Nyon Soro et Singeli.
toloba mpe kaka vérité ekozala te koboula lokuta te moto nakosa eloko moko boye lelo mpenza nazwi yo washi matondo richi watuma botikelanga même 1 heure du temps je sais ce que je fais et tosolola mpenza bien kimia na mpe nyonso na bies créateur parce que je suis gauloise j'ai le droit à reposer baquestion oyo bafani peut-être balobaka tokomisela ye yango bies créateur assuré bato kozala no vérité bon omoni baparola ya vérité maquillage te donc mokili eza na moto mosusu parfois bakosela problème moko boye tellement leka te mpo ameka kopesa baraison ameka koexplike bato mosusu oyo mpe mosusu mpe baconsidéra yango bato mosusu mpe bayoka eloko moko boye tellement ozwa mpe akoexplike te bato mosusu etikala bango na moto soki esengi place ya ke vérité komeka koéclaircir bato kemoni awa te boye te likambo te soki esengi vérité na oloba nanga vérité soki esengi nango eza nango mensonge na bapesa eza mensonge mais oyo esengi vérité eleki to nano naosambala nga te me tozosolola comme baquestion boye soki esengi mpe na vérité nasere bato ke na kosolola nanga sans problème. Voilà, merci beaucoup. Bies créateur a fait combien d'années pembeni affaire Dorcas nasali 8 ans donc 9 ans année prochaine en mars na ko 9e année na kota na 2015 na mois de mars alors ti lelo naza na 8 ans année prochaine on a totalisé 9 ans. Na 8 ans de carrière au sali pembeni affaire tu peux nous dire où you apporté na kati jet? Bon on a apporté na kati ya groupe mon groupe eza munene toza ba artiste ebele mais mutu na mutu azaka na port na ye voilà ngai ya port na nga plus mingi ezaka côté animation barole nyonso bapesa nga ntango animateur na sala yango nakoloba teke na ye na bakisa un plus na groupe boye oyo ezangaka non naza na oyo na sala naza na oyo mpe emonani ke na sala naza déjà na autant d'années na kati ya groupe eleka ina persité nakoya te ke nga na apporta boye ke na bakisa boye non mais rôle nyonso bapesa nga tant que travailleur animateur na sala yango comme il faut et puis yeba de ke na groupe ya munene lokwa lepa de boye bandemi te bagardaka ba des moins d'accord c'est déjà des moins au sala nombre d'années boye te na kati ya groupe ya munene boye donc soki naza c'est que na yo sala boulot nanga mais nga à part kaka animation parfois eloko kanga na changer mukie animateur baleka na bango na groupe mais soki okomi ko comparer position animateur moko façon d'être politesse sérieux mambo belé engagement kotosa musala ya bato nga pena naza différent na côté kuna côté discipline surtout na animation en tout cas ou nga na ko tuta na tolo yango musala na sala na nga na ko tuta tolo te mais côté discipline et puis animateur marié boloko zalate en tout cas voilà animateur marié mais bien créateur na yo moko za soro vandi bando ya na rata jet set na groupe papa avec rigola grigni ni yo mona ki vanda penza mambuté za ok cri wana bando ya jusqu'aujourd'hui on mutuna na longola ngoti na papa peut-être il y a animateur tout au bayara na rata jet set bon donc qu'est-ce ça bien na sali ba créer belé na participer na ba génégue belé voilà na ba collègue belé tout boka na bango on a chaque année varia comme on a na boki na animateur animateur musa yakaki moko longaki azongaki to boki na ye moko sikayaki to boki na ye na la zakaka wana nyonso yaka na yambaka to solola bien na s'adaptaka na to sala boulot mais côté ba clé na za génétique moko ya munene o na beta oyo ke soki na kokaka pe kwa sinete ndele lo to beta pe masolo ya les padres te moni na viso ba peso opportunité so ba peso penalty moko obe ba peso saisir il va saisir so saisir était surtout les padres azala soka lingi muta lingi loka peso ka opportunité mo boy so sala ngo bien te en tout cas à décourager makasi ya linga ka peso un coup une flamme nga na zo opportunité moni je n'ai le 4 minutes na si quand peut me bolokoko moni 4 minutes wana na vana informa ka ozazo balanga be to beta na biso ba génétique ya danger ya bien mais génétique le 4 minutes ezaka tintu chikwabu nde ba na boka ba Jésus désolé baba tika biloba bere za yo
eza ya yo te eza ya yo te ozokende nango wapi osala nango nini ale yo yaka tokotya mosapi Kinshasa mboka kotika mwasi te mpenza kozelaka yo sino bakopasola bon donc moni mabeta générique moko bakri eloba donc tuna bana bato ke botika biloba est-ce que boro eza ya yo te bolongo kende nango wapi posala nango nini ale yo yaka tokotya mosapi na tuna bana bato Kinshasa mboka kotika mwasi te pozelaka yo sino bakopasola bon message etambola bipai na bipai bato batika basi na kisasa basanuka ke bai koma pe Kinshasa mboka kotika mwasi te sino bakopasola bon tika pe slogan na ye koya wana na ya na tozobina na facilité Jésus de Nias chante la facilité moni komaka slogan ekoma mututu ya nyonso la facilité ba raison musukutu ya ba téléphone na biso ezwaka ngo interpréter ngo basali ba publicité na bango na nyonso la facilité kingani donc etikala na ya na mbanda le kingana nyonso solo bolanda kitoko na yete abel donc na boka générique moko ya 4 minutes mais na boka 3 cris na kati 3 cris na ba cris tube et tout ça et puis ça na place et puis moment où on a betaka générique wana ezaka moment moko mabe makasi par rapport au yake et ils allaient na ba frère moko bazala pe parmi ba piliers animation avant ngana les pas d'apesina opportunité alors bi boaka 4 minutes ezalaki moment moko na yaki ça y est avec makasi on peut dire ça ba faillite te na kolo ba na kutaka pe ba animateur mais ba animateur on a kutaki ezala bango te bazala ba piliers OK na tawana on a kutaka Golbert na kutaka Mona Congo na kutaka Kiriko na kutaka Tinzele na kutaka Muchipai kutaka malamu bele ata otika biso ka mwana na tokuta 3 millions na kutaka ba 6 à 7 animateurs alors nga na yaki fallait na s'imposer apa wana ezaki na mo makelele mo etsiamaka na ba animateurs bazalaka des animateurs mo ba uta ko longwa bazalaka ka ya groupe bazalaka pe musala bango bien à l'époque balobaka ke ndenge toke boye petite érosion ko bakunda libulu na ko babena na 3 tracteurs na bakaya sa minene alors babosana yiki mukolo makambaza le padre lelo biso tout kozala to même nga na kozala to voilà très bien na ya na kuta le padre za déjà le padre ozoko pa biso ndeko to yito la rande moto na en fait yé mutapesa biso makamba fula ka biso te ba biso sala ki donc tout comme nous avons le bien jouer sur le terrain animateur moko pa yi na pesa pe makamba boîte pe d'argent mais na pesa tout le monde makamba vous comprenez est-ce que tellement bango balobaka trop que ndayo na bango bako binate parce qu'on a eu à tant que FIFA de l'animation na bête c'était na mai kabwani kagola ba sepela 4 minutes et plus générique et quota dans tous les pays africains les bandes pour mon 4 minutes et bimaka et ma première ba classe africaine ma ba classe ben les en tout cas nous sommes qu'on a ba professeur wana nous sommes on a déjà générique moko soki et puis là na betaka moi complicité na défense na biso ba Marc House ba Nicolas Baji Solo ba Mabuma à l'époque on sentit que défense ezala pena ba wulu na mbonda on sentit bana ke bango tout pour travailler l'esprit d'équipe ba pesi makambo na pesi makambo message ki moni après wana nde 4 minutes bota ba générique belé et boti ba biloke belé on la sala mais bien créateur na on pose ba question à nyonso to loba moi ba question to lobo ma to ba en coulisses et to za la rapenga te va na lo malanga on a la vérité bien créateur est-ce que c'est sentara na pona yo par rapport nous n'aurait pas Didier Lacoste n'est-ce qu'on nous comment et pas à faire aussi sentara penga na po nous n'aurait pas Didier Lacoste parce qu'on n'irait pas faire comment limiter que nous n'aurait pas Didier Lacoste de nous sentir que ma papa bon maman banze ba crime ma casse bando beta kunya malonga mais on n'est pas à l'époque on peut sera le meilleur na limité ba faut pas comprendre kuna na s'adaptaka na style moko bo na s'imposaka na dona yaka na style moko ya folklorique mbonda seben saccadé hein senti que na ça la pena style moko bo mususu alors il faut que tu nous féliciter nga les animateurs mususu sont longa na groupe aza so ba na groupe mususu pour beta ta génétique ba bien ça c'est passé maintenant na utaka kuna na beta ba générique et ça la ba succès ba style différent et na iko ya na côté na style mususu
orchestre na façon na betela nga na s'adapta facile soko tali ba jeune na beta ba seke bien ba bonioma au mona ke simba ba tapina esala bien simba pena on a qui au tali soko 4 minutes eza différent na ba sebe wana tout na beta mais pourquoi pas la style wana pour yaka on imposer on a ta jet set mama na wuti na orchestre mususu na yo ya na orchestre ya bato oyo ici esala succès beta ba 30 ans les s'imposant déjà na te mnoko ya ko changer ba mo façon ya ko betela na nde pona s'adapter na style d'orchestre pour na kozala mpo naza na orchestre ti lelo nakoya te na changer orchestre ebetaka déjà des années na changer bango façon ebete non donc nakoya nde mpo na s'adapter yango moni eloko oyo ezwaka baanimateur ebele oke na groupe moko bapesi makambo okoki kosadapte te nga na s'adapter nanga facilement et puis yo nde kutu il faut kutu nde bofélicité nga koto ezalaki style mosusu na ye koto minute 4 minutes bapesanga chance te bato ebele basatandaka te bato ebele babaka eplaise akoya na bastyle wana me naye na beta pena mbiso okauka tozobina na facile te jésus de nias clip akafu bavolo basepela ti lelo ezaka ya différence ya bastyle par contre un jour soki un jour te neti déjà na egoyeba et na dynastie volume 2 voilà dynastie volume 2 na zongi à peu près na style olobi na ngono pour so talibe nikolo to beta mingi sente net bizorbi tanga et ça siko ba à peu près le ba style wana on a ndos la mingi le ba clavier belé ba sente on est tout général ya dynastie volume 2 eza na esprit wana ozo comprendre on a retrouver sikoyo mboka oyo ngozo sanga ya mosiko to beti tout na dynastie na te fallait na forcer bango non et na moni les pas de billet dans la bizorbi et vous t'avez déjà na général moto beta ko keloko eh ba maman bokobina te président c'est prier tchabu Michel le moto ya binité bokobina simba mukongo simba ona boka ba awa tozana ambiance ko awa tozana biyenga na biso oya bomela amela na ye oya kolangwa ale doucement so tali sente wana na musique wana ya mote bota biso même clavier beta kuna même tempo wana même musique wana ya mote boti biso donc tout à l'heure déjà na générique wana na commence d'accord retrouver couleur wana malembe parce qu'on a dynastie volume 2 faut dire générique à dynastie volume 1 voyez man na oza na volume 2 zobima au moins rien à voir na la générique à 4 minutes rien à voir na ba voyez bana rien à voir na ba première classe au moins pendant que touyer na style ya bizorbi ya lelo mais na vacuum mususu o to beti yango to boki yango pena donc question ça bien mais bon c'est d'abord retrouver dans la dynastie volume 2 pour retrouver ce que question posée là par rapport à la style yango sko ba pesinga yango na et na monika le pas de ya idika na bizorbi et to pour faire des dynastie volume dans lobby dans un approche c'est qu'il y a tout ça ba seben mingi te au monde de petit bizorbi ba passer là alors ni la passer le bizorbi il faut tout tambola na tambo ya bizorbi il faut photo ça là madame enfin ils bien na lukaka yango. Voilà, merci beaucoup à les bons bouteilles, Willy Michel, les codes mondiales, il y a Balé qui est belé, bisous à toi, il a bisous l'impératrice, la maman de tous les abakouk, en tout cas, bisous à toi aussi là où tu es, Bilonio, c'est tout Narabino. Nous allons continuer, bon, on a bien ce créateur, non, d'autres tout, on va question rara, il y a pas question de tout rara. Vous avez besoin de vendre, de le baramo, à bien diwana. Quand tu entends peut-être les gens dire que bien pour animation il y a jet set pour simbango nani ce que fera quoi nani akoka pour ça les akokaté par rapport à par rapport il y a ba Kunzardo bien au mira donc 4 minutes wana rien 4 minutes non pour le bandeling ça 4 minutes faut Kunzardo bazonga aye na masasi kenazo koma déjà pour les habits déjà il a besoin de 4 minutes bango bazala te ba kombo tali balongwa déjà babina so ba kombo yo le bige pa wana ya kebike nazo ya pona s'imposer il faut na bête biloko à moto est-ce que bato wapi yo le bige bango onde ba Bercy mwana ba Kunzardo bazonga ngati parce que ça la histoire te bike bazonga bazonga kutaka ngati ba bio kisne ki makasi no sali kemani ba ki non après ça exemple moko bato ba comprendre mon autre sur la pembe to sur la pembe yo bato ba bike bango il pareil dans le sont déjà mais naza animateur on a tant na ye j'ai beaucoup travaillé na pesi trop comprendre donc
bapesi mingi na travailler trop chaque journée tobetaka na ya kaka na bakre na nga na ya kaka na banimation na nga du nouveau nakelela cri mais na bato mosusu otangi bakombo wana mpo babwaka mpe bakri mosusu boyoka ya bien orchestre motepesama orchestre motepesa nango banotangi le nombre de cri oyo ke baye na bakri bapesi bango yo obwaka yo zwa oyo obwaka bakre ebele bakre ebele presque bango babwaka orchestre motepesama bazwa cri animateur oyo bapesi bazwa cri oyo bapesi côté d'ailleurs apport où il y a une inspiration à yomo pendant s'imposer on a déjà qu'on a un avantage faut-il le nom de orchestre c'est ça que les autres voient et bah bien il faut faire avoir retenir il y a respect voilà qu'il est sous donc déjà côté d'ailleurs où il y a na ba na yomo au tché côté on a déjà dans ça un avantage d'accord il y a mis balé frère on a tant comme le bosso il y a les bosso na ba on balé mo zonga déjà ah kimaki na poto na héritier nani frère na biso nani akimaka to héritier na tia tigal na poto lexi mwana déjà hier azongaka déjà soki azalaka danger fallait blesser mon ami OK vous comprenez mon est mo photo sur la sco peni so il m'a zaka faible pour mon na na yaki na poto d'animateur na pesa na pela ti lelo na bima bango pe hier azongaki so ndiro lembi to boy ti ko kunda to ndiro lembi ntango yosko ki makambo pe bazongaki so ki bazalaki makasi fallait ngala kuya bango ba mata déjà retour na ye et to beti da génégal liboso zaki génégal ba boss nyonso déjà ya bwaka ki wana bafaka ba ki animateur moto zaka na ye bazi nyonso ba pesi ye bwaka banda debiti na soko bani na ye padre pro asa mwana mboka oyo asa na susi ya mboka ichala na mirengo ya ngoyo ye papa lobaki la vie le padre ye mutasala yango ye mutasala kli wana ya pesi frère wana déjà nga na ida na kli na nga ngada na ina kli OK et to yebo yana yo ozana eloko te sia mukinza na basa ale coupe toboka lidodo ale bilanga na sa babos tika mukolo mbongo ale ba mbongo na ye samplenya bakritu wana ba pesa iko pesa mina azeda na bakri OK vous comprenez na bexi mwana nde ba pesa ba bexi ba ki na ko kosa biso be mingi te ye na masolo da ya jet set a serva jet set na makrité en tant qu'animateur ndatika libulu makasi ya confirmation et mo sayo bakre belé na ko manotangela yo orchestre mtepesa yo mais au déjà je dis la boss les pas de mtazwa a pesier yango wana ngana eda na ba chele wi solelo yebi zeti azalo kana yepete ke me kuna na ville chele wi na je dis la boss déjà sauter d'un avantage na pesa ngai na inspiration na nada à côté. Et ça là qui est album est venu après quelques mois, là où ça la clip a généré. Ça là ils déjà moi failli qui côté émotion générée pour les pas de base qui ni déjà la barumba, clip a généré qui a eu la marque comme tout. Bon on a frère wana, na mo rati. Na kata généré wana na boka des clips, il y a boka clip moko. Vous comprenez? Donc il faut me comprendre que il y a pas qui les articles kaka parce que le boka appelle animateur mususu. Na groupe est bazora des animateurs ou trois animateurs. Bazora pour tout le monde aya apesa de quoi za capable bazora ka teke pona batale la mutu moko non bango pe bazaba animateur e ngala zo sala bango pe fo basala ngai na kana beta 4 minutes batu tout babina basepela mais souvent que zara honneur ya ba animateur nyonso tout comme animateur musu pa ko ya aboki pe danger je n'ai pas su que mon pépé eza honneur na biso tout le monde na balé je veux moi rocha bi mais équipe gagner batu tout balati médaille même na ba o ba beta kite ba bandi pe na ba nga na époque na nga na simeti leo na lembarate e fa wana ke moko so akozo ela kombo bizardo te na tanga ba kombo te abeto masaki konza ya wana lobi moko ayi kozonga e moko ayi kozonga premier générique to beta na izala o simba mo kongo simba so ki da générique wana otala da ke plaisir bo saki da et puis surtout les bâtiments de boire la générique wana surtout bêter dans le concert car bâtiment wana na wana de babina OK hein de ya ba kena une personne na générique wana déjà cri da ba boire les kaka na principe ba pesa ka epeko pesa les ara cri animateur moto za na wana ya makasi ça kopela mabina ba male ale ya katolia mongwele mama etolia ale boso kopela ça na bisayo il va pour sa vérité. Dans la générique, ils avaient promis générique n'a retour. Déjà, il y a qui fallait dans la crime et ma passe ou qui a pessi boyé, blaise à boyer au pesaté. Déjà blaise à qui dans la tout, bah il dans la simba ou comme simba, il y a pas pessi clip au pessi. Donc on a déjà il y a force dans la zagi déjà
devant. Et Babi est spirituel. Non, excusez. Non, c'est ma création, non, parce que Babi est spirituel, c'est ça qui nous a signaler. Après, on va boire à terre. On est fait, mais tout est passé tout. Ah, on s'est mis ça, Bagolo, Bagolo, les bazar, Bagolana. Au moins, il faut qu'il y ait des rabattous. Voilà. Nana akapona ofinga tu. Obama okena ba kombo na bino. Mudakei, mudu blaze, eye akomaka ça moni polo botoko. Respect, les padres atika na orchestre pour na respect na pour créer ba cité. C'est là, na kembe pour na faire comprendre na okoma. Donc ce monde vanye oyo. Ba justement na musika. Ba tona to mona ba ya ba kima, ba ya ba kenda. Ba jijanga na musika et ba yaka se place ba côté bantu ko bosser réalité za imoro parce que dire que ça boulot réalité za imoro côté boulot donc as na biso tout na ta ba vie tout travailler na bango tout na ba vie efficace tout na ba tona tout ba assistant biso ba belé ou ba guitare biso na ba boulot ba yebi ce que jeune wana petit wana frère wana ba bosser ngai elo na tchela ka bato za la ka boulot dans la génétique on a déjà na pesa ka déjà makamo vous comprenez il y a déjà qui a boka ka pesa ka iko pesa vous comprenez et ça pour prévenir tinzela boka et ça peut aller tinzela dans le bouton la répétition après yo ça la yo to na studio ba bité yo boka mais na dans ba plan na omoni et puis si wana yo ko beta egoyeba egoyeba déjà titre ya génétique egoyeba na za kombo ya kina egoyeba na moko lo asuka ngai tu travailles na Dupidi, tu travailles na Mona Congo, na Ngamoko, na frère na Wana Tangi Congo. Donc tu bois na bango na bois kanga moto. Maintenant tu pesa de quoi za capable. Ya bois ba kinaye, na na bois ba kinanga. So ki kana za ka faible. Nde fallait pas na mona na même na général. Fallait pena que tout monique, bino bolo bato ça va oyer. Et oyer, et ça ce que makambi ya mona moto. Maintenant il faut bois qui la générique ensemble mais il me siga bien. On peut faire tout. Yo oyer obeti. Nana ina beti na boaki mona ko ba boaki alors le baba ko souffra ki moké moni eto disaki album na biso premier volume bakanga patron na biso souffra ki na promotion et moni yemo mo conducteur azali so azali ki si place mais le mamungeza ndem sisi mais poza ka le pas de yemo moni ti le premier volume na beta ti lelo banze mo sisi bima po nzembo ezala na vie mulai ko le générique générique ya ka mbango elembi banzembo ti la comprendre mais to boka biso tout cadre muta boka ko leka mununga na kati muna zakate muta ota likolo ami bamba na simo pe bazobi na bakati bilamba azakate mais so baleki na TV mona ka ngai na boma ye na ya na beta ye na polisa ye qu'est-ce que tu as fait yo créateur atika yo boaki créateur mais trop respect ya mama nous dans la Congo ya makasi na bonjour na bonsoir docteur ça la faible elle est là bongo moni un vrai noko vrai yaya aki marabada na tu ne dis mon comme espace ndinga mabé est-ce que nyam na tika na ba vérité na bona oza hypocrite tu ne dis mon Congo espace Dupidi de sentir déjà oui on a marché de ça qui pendant Dupidi à espace de sentir que ba créer ba ni niveau Dupidi puis penza ça vient on dirait on est beaucoup coopérer bien on dirait on est beaucoup coopérer bien il a droit il y a pour étouffer animateur moko abimata boire pour respect les faits non qu'est-ce que c'est le roi les arabes les pas d'akabola raté ok pas la Dupidi aya pe na sima kuta ba animateur mususu nini ata pas sérieux ata ba discipline alina musala na ye andima nzala andima pe likemba on pas yango sali elelo est-ce que bien ngana otikela mona Congo comme mona Congo azana doyen nanga nana ya na puta ino orchestre mais ngana ya na puta mona Congo no orchestre na ya na s'imposer ti le très bien zoya nango il est passé meilleur que le triwani qui n'a percé c'est le remonter mais ya celle c'est le passé bah il a fait ça ngoyo non ya celle c'est le passé mama mona ina Jésus le Père c'est feliz samson to etangozali na bomoni mamu bomoni na ti babomi quand le bayo ya la momara baninga na fonctionner ndeni babomi bango na fonctionner ndeni na défaite de l'animation ngai na lingaka défi na animation ngai na ndeni so yo bosser danger so nga na bimisa écrité so na kenda na olala non ça mal à l'aise na dimi ndeni na ina travailler bien il faut pena ya lobby ne loko mo pe makasi donc ya na yo voilà omoni musique eza bongo so yo pesi ngai lobby fona ya na pesa danger moni mona ko mo pesa za ina poto mona ko masala kimoko azama na likango na nga c'est le passé oui to beta kende na singa na c'est le passé et kenda wa ça la carte dynastie
Ah, omoni ko mais babi on te boit. Non, ngai te. Babi crie wala mon akko mon to boit a été. Babi bo récupérer en bino mo babi qui fait de l'animation. Et nous sommes accepter ma question au boyoka ngo trop ba koselanga makambo to na komona nga comme na plateau yo ko lemba te poser na onyoso ngala ozo mtsango ba te ba hôtel émission ba ya comprendre mona ko ba bobi clean wana c'est dépassé yé moko problème ezaka ki nga soko yo sali clean yo nga patanga animateur pona ya pe na clean nga tout petit ba boaki ezaka bongo te ya wana lobi ke soki bango bazaki danger na retour na bango fallait que na ba bosser danger des amona si ba koka rolel sana kaote c'est que l'escrété à sa et puis moi na mobali aller la pas mal la télévision donc na yeb solo moko est-ce que yebi ke so ba tu le bagarre na ring ba ki ma ring ite so mo muta kimi bagarre na ring ya ko mocha mo libanda seka ko kitale na poli bunda bagarre na ring bunda so za makasi ko isaka o bunda yuso kimi ring ko mocha mo libanda yebi ka po mission ya oh est-ce que na do finalement voter vérité monsieur va le barater na tuni ga satan na ba missionnaire c'est pas ni ko ba ya eh solo bara vérité na ni vérité na émission poser na ba question ba golo monsieur ba ndeto za bongo na la vérité ba victime ya ma tête on va peut-être na TikTok ou c'est pas tout ba golo ba panda te ni bo que faut le bara vérité ba ke créateur azali pourrir donc na ba rien et dans des cas que musala banoko ba sa discipline na yo solo moko so ko kuta na frère wana so baka pe po yene mtasalira kombo na ngana makasi omoni biso ya un moment patience pe futa omoni baka na patron na biso et c'est l'état maintenant betaka likolo ni seigneur tout avec conscience ni seigneur soit comprendre que papa na biso na problème po biso ba na eto na musala na eto ça ba discipline y compris na bureau au moins une autre manière ko répéter na ma parler du peuple ya sèche pour ça ba direct le roi ba na ma papa za te mais to bossa kaka siko na moment wana batusu bakokene bango tape wana vous comprenez so tali na tape wana mutu o désarmement ezala kaka frère wana zo le moko tanga comme vous comprenez mutu ba désarmement na ta wana ezala kayo na pe na matanga ya liboso yes ya posanga ba ya ça va te solo et puis présenter ta munia pe na ça va te solo et aussi ça na munia do kuta ba comment tu komi na moment mo la présenter ah bien na kokoma to komi na biso mo ba pe ka ta pardon sincère condoléance munia tu peux venir moi nazaka awa te mpona kolobaka makambo ya ndeko wana ozo comprendre wana eza makambo mosusu nga na oloba na mamba mosala ozo comprendre na moment wana oyo bakanga patron na biso moto ya désarmement ezalaka frère wana akokanzala biso tozo travaille basubitimaka bakanta ngo ndende bakangi patron boye match esili ezozali bane banini tout ça bakoki nzala te bakomi koluka kobeta baporte baplace bautaki bazali na tosi bazongi mpe babeti sika nsima place wana mpe baboyi na bango kozongisa bango boyi place bautaka bazali tosi mpenga mpe naso na longo awa na kozonga kuna nzoka kuna mpe balongolaka ya kolongola kuna mpe ezali likambo ya kolongolaka par rapport badiscipline manka badiscipline balongolaka bango mpe ya kolongola bomoni bayaka kozonga mpe na orchestre siko bango bayeba longwa so na orchestre bakanisaki so bazongi kuna bakozongisa bango bazongisi bango te eyosala sikoyo compliqué omoni oyo osala moto compliqué akomoleka so na tv oyo blaise est-ce que blaise navandi chef d'orchestre navandi chef ya discipline nazaka simple animateur principal nazalaki ndeka titulaire ya baanimateur mais nazala chef te lokola chef naa na pouvoir te alongokisa moto orchestre naa na pouvoir te yebisa moto yo vanda yo kobwaka te non naa na pouvoir wana te ozokomba ezaka ete totia badiscipline na mosala lokasi nga na bala na boulot na bala na topo nakenda na commune alliance nasala mariage ndenge pene ezalaka na bajeune animateur ya génération na nga bato ebele basala yango te nga nasala yango mpona boulot na ma le padre aza yuma te le padre aza lider ote azalaka complexe aza lider ote te aomona buzoba biso na orchestre na biso tricage ezalaka te le padre baya soki alingi moto alingi moto ozo comprendre na pose sous question te mais napesi oka idée avant nakota na groupe asalaka déjà départ moko avanga na ya est-ce que départ wana asalaka yango asalaka cause nanga alonga pourquoi azalaka na baraison oyo alongolelaka wana kongana na groupe te faut avoir des dossiers on va parler de dynastie voilà est-ce que elle alongwaka avanga na ya na orchestre avanga na kota orchestre
ba milongo là déjà ngana na ba mambalongo est-ce que longo na cause nanga est-ce que longo la raison nanga azala ba raison longo la ka wala ko ngana yebati ngana na ngana tuta ba bazati et ra yeko zonga qu'est-ce qui fait que fa longo tuna pona nga au moins que les gens mutaza de l'habitué na kolongo et puis tala d'intervention na ye et biso to Côte d'Ivoire et patron na biso abini to peut na Côte d'Ivoire oyebi e ya likaki au moins ba papa sina na télé tala de la mwana utake père na yo et asalela nga eloko te badi wana tu wana pourquoi yebele bo yo bana ngoto yo ba sala ke nini pour le bablo wana tuna ay wala na obini fait depuis que ça longwa de même yo to tanga pe ni le golo do bien na ko ate o de ni ko le devient que indiscipliné na ina manque sérénité na ye aya kana na télévision te ale la kana kombo ya Blaise Créateur Blaise ngani na sukola maboko en tout cas makambo soko tambusi mikolo kese na biso otuni bana mai nyonso tu tambuka pa micro tuna bangonga ba yebi soki o baloba na TV pour na neza lukuta bango tu ba yebi soki eloko moko ke frère wana atambola mabe on a clôturé dossier on a bé tango le souté pour dynastie zo ba problème na neza bo omoni RIE touti et que Côte d'Ivoire partout na biso ba libérer voilà déjà autant d'accord ça la mission le big et à l'ongwe banini tout ça maintenant on fait l'émission avec le padre à l'obake le padre a salé l'aérien à Kaya abimata na fourchette abimata na violon pambate il faut le porter ce voyage pour y faire ça la vie na ye alekisita na ye business nyo surtout abali abafuta ka ye to ngai ne na bona kota no keso parce que la sombela na mutu kate na somba karamene ngana kota no keso après 3 mois na somba Mercedes na liboso na sanga Mercedes na sombi tam na sanga 5 ans no keso to boki royeba na biso tout muta somba Mercedes kama les organisations ya orchestre bien royeba na to boka 4 animateurs na muta somba Benz ndaka e bo sombi Mercedes yo vela le pas de la somba Mercedes le gars là bon à business ça m'a là vous devez même faut y avoir ceci comme on a y avoir ça les langues faut y ça les langues au tcheka ba bina likolo ou quand on moi même je suis témoin mon frère on n'a rien à dire là où tout va animateur mais na le meilleur juste le padre qui sent que na coupé ni papa même ma famille ba mi tout là mais faire rendre donc ba même to fait no caisse attends vélo il de la somba te ata mutu kana vi somba te ata ko s'organiser via mutu o sala te après lelo ozola ko kanga batu bandoki et moi ko ba biso to vivre ndeni façon c'est tout biso lelo ba ouais c'est tout ma mbele avant ko ba voyage na mibale la ka dans Texas avant ko ba voyage États-Unis oyo na sina somba da ba kana futa la ba parler nga minene ozo comprendre et puis à part wana ayol que la TV fini ba bureau fini ba picato fini ba bureau tout fini na patron ya yo après mi collègue ko leka vaka to kene les États-Unis ba koti su ba dossier o to so o na zo yo sana sigo mutu wana aza sérieux na vie na ye ou bien la vie na yo sérieux yo kominga olongwe ozongi asala ngelo kote Alexa Finanga yo o sepela mtuma vandi abano finga le pas Alexa carrière na ya bidwe to ya ga donc ya musique ke ndaba qu'est-ce qui fait que ya kisko ko lukozo nga pourquoi pour aya ki pazo nga ça c'est ba pardon et simbité ba le dit c'est pas le moment pour za wenzete question mon atout non bon à lelo to beta mo le site Blaise Créateur concert au BT à francophonie besoin à s'enfronter non éclaircir ma image des alliés dans casse botala les padres bien à podium et là on les padres la salle na podium ba leader ebele ba sala ngo leader mo ta to ma musapina lo bagena kaya na ye nanti ba akutana na problème na production ko video to kutana na leader mo ta ko lo bagena akutana na problème na production ou abeta conseil mo ba producteur qui na mbongo na ye tous les leaders mboko batikala na voilà mais les padres da parmi ba leader ko alina ko beta conseil o felete ko yele ba jete ke zambongo ndamu na sima non ezala ba nyongo musu fota ba nyongo ze individualité nyongo musu za ya gouvernement ko peser déjà gouvernement et ba vida gouvernement za déjà donc bato bazo kamba mboka voilà donc so ba da na dette na yo ezo peser za ni kamusu biso to beti concert francophonie nous avons deux productions permettre na stade de Marty na côté ya palais du peuple voilà ezo ka demo konzalobi Marty kitoko da mardi aliam bongo na lobi o na lobaka so na lobi o to makila mais c'est normal artiste alela ka na loyembo artiste ayemba ba réalité na itu na loyembo OK nyongo wana ezali bilamba te ezali nyongo musique place musique ebetami il fallait qu'il a rappelé ka eloko wana promotion pa na niveau alobi yango ezaka po message comme le siko mbongo ya mardi besoin palais du peuple besoin to beta deux productions Marty déjà c'est bon déjà autre beta dans la Marty fermeture
ils ont déjà danger. Ok. Normal. Merci. Autre chose, tu as 20 mai. Tu as vu la francophonie, tu as 20 mai. Bon, on se prend bien la 20 mai. Mais ça, c'est la 20 mai. La francophonie d'Akitoko. Oh, la fermeture. Dans les bons. Parler du peuple, et ça l'a dit que on mon conseil le biquet. Ceux qui n'ont le but, on a le bac. C'est normal. Les gens ont battu l'organisation de la francophonie. L'année de la demande a battu même des journalistes. Voilà, vous avez raison. Même Bissot, comme ils ont au gouvernement, ils ont problème. Ah, maman, donc on a dit, ils ont conseil au fait l'été. Si vous battez au bas de la route, baisser des ailes, est-ce que l'idée de mon pouvoir avec un micro? Ma bite Tata a failli m'appeler de $500 à transport. Ngai mo obi toza combien na vous nga mo déjà et to beti Tata Raphaël lobi na mo déjà pour la bengi biso boli kala ndako et to leki na ndako nga mo dans une enveloppe na nga bito to parmi bokese ba futa ba bokese bela ta ba beti ba concert bongo ba futa ba nisete ba pesa mo la transport biso to futa ma les pas de futa ka biso mbongo ya mbo 20 mètres to beta to liango ba futa mbongo na bio ka ya fermeture ya francophonie ekota comme les ala de production na soirée moko si le pas dans le bibongo, biso to comprendre que biso mon peut yebi que mbongo ya francophonie ne bimaki na noté. Alors ekobima nango, ils allaient juste rappel. C'est tout, mais ba romo luka. Oh. Mais même par là ba d'autres c'était fait régner par la professionnel qui pourquoi qu'on est la mbongo. Non, allez mbongo. Alors bité yebo pesa na mbongo na ngate. Alobi kaka pesa ki message moko na nena stratégie. Po ikoma. Ekomi pe, po ikoma déjà. Wana za mamona biso za bango te. Mais bien créateur. Bon, se sentir bien à bon monde dans la production belé. Tu vas tous voir déjà. Mais bon ça va bien la concert. Tous voir déjà. Maintenant la photo le question to beta akara. Et mon bon les 5 ans. Non. Au moins les gens qui vont rappeler les gens. La vie faut qu'on y va pour s'adapter. Il y a un moment quand on va te va s'adapter à la carte. On comprend. Biso to ba yimu ni to na yo. Le bagina ne tozana il est pas grâce mon nez trop asa succès asa moto asa makamba asa nyonso voilà dans ce monde to ba kiki ata le to lete le bito rolia OK très bien ba su ya moment na mema ba tabere ba kokana ba mota mo mukete ba la sabisa le tale lelo AVC na uta des États-Unis na ya une semaine pour le basuni vraiment ko le volume des obima na bois qui da ça sous tourner na OK sous tourner bien créateur na kati parce que so bon parce que ba be yango quand nous avons fait l'année awate nous on attaque là 8 concerts au niveau États-Unis. 8 concerts aux États-Unis. Vraiment. 8 productions. Et puis, quand on a là, unique artiste, unique musicien. On a fait produit na Brésil et Zalaté. Ah non, il n'est pas vrai. En tout cas, faire les doigts, papa Wemba. Avec dans le pays, il va papa Zalaté. 8 productions au niveau États-Unis, 3 productions au Canada, 2 productions au niveau Brésil. Ça compte ma voix de l'Afrique. Bon comprendre que nous sommes mais na pona musique pour la rapide na bino donc na pona ndou le pona kembate na pona ndou le pona lia c'est ma vie moi je gagne ma vie na musique vous comprenez ça va pas trop négligence la boulot na kota sérieux so d'habitude que na za lozi na ko se multiplier musique tango sous pona za la kaka mais il y a beaucoup de concerts na bino tous les concerts fait rigoler à Zobeta et il n'est jamais inaperçu. Bon, nous parce que nous, les Gaulois, nous sommes fiers de faire rigoler. Les forces d'artistes. Nous, on a stade de Mathieu, ok, c'est mis les bêtas dans le bougon de Baba. Nous, stade de Mathieu, de Baba. Boîte de nuit en Gonango. On a parlé de la Gombe, acoustique, on n'est pas à changer de la bébé. Écoutez ma boîte Baba. Le but, c'est qu'il y a un bête à concert dans la terrasse. Et puis, le petit concert est qui et ça, bon, mais ça va. Jamais les cas inappropriés. Bon, on a les pandas, bon, on a la soirée, donc, le pas de Makambu, il y a live et ça coupe naïe. Car si on est ce que ça la force, c'est pas qu'on a vu. Au milieu de la fière, on a les ganazela, on a bien joué à Watt. Si on répond, il n'avait pas fait rigolo. On a répondu à un sentiment. Dans ma blague, il n'avait pas fait rigolo. Pourquoi? Dans un support. Fait rigolo dans un support. À ça, nous surtout. Normalement, on a sécurisé sur tous les plans. Mais il y a surtout une bête à Watt. Nazaraki, après, Namoni, Boye. Nga naza fier sur la pino beta na beta pas faire ego de so moni faire na kikuti nga na kikuti so moni le pas de na mbanzangu nga na mbanzangu so moni na suka mboka nde tozoke ba tourner na biso bokomona nga bokobela mutu bobeli na mutu te la patience paye la pazuria la patience nika boroni na babi l'homme du moment le roi du 24 juin c'est de mes comme to qui est déjà moni na saison bima moni
bafan tozi déjà ya malage kamboza ouragan bon mais ko excuser na moké tellement na le canal na plateau d'Orcas c'est la toute première fois ya mbanga Orcas pa yoka kama makambo belé ayama be funa tout makaka era yoka era kuté na opportunité à poser na pena me ko expliquer bafan ba tala comme expliquer mo lelo ezambala na ya suka pe ni biso na expliquer sur makambo mais ça tend avec ba réponse mais na posenga na s'attendre na réponse pour à chaque fois déjà bango basala l'émission so ba yelinga te ba yoka bien ba kaka ko tanga kombo na quelque part muto ba na TV do aoyina yo mais yo ko lekisi tika yo so leki na TV finga ara blaise finga ara blaise mais blaise a finga rote o finga ara blaise mais blaise a finga rote très bien au finga ara blaise mais blaise a kipa rote et comme monotonie s'il te plaît mon frère l'année la vie na yo sala vie na yo bandeko nanga sala vie na yo normal les gars la TV le la makambo na yo et ozo le kana TV o aka ko finga blaise ezo kitsa yo comme monotonie blaise a lokende ya lokwa ondige ezo tsa ki complexe moko boye ya kana complexe makasi ka le golwa vraiment makasi na moya ka tena bande la combat des années jamais na pesi no exemple belé soki ba oya na TV la top na ye aya déjà finga nga na sina misana yo faire na ça na les États-Unis dans la niveau quand bon qu'est-ce qu'on a hiver et puis que bon qu'il y a hiver on y a où Macas tout reprendre encore la tournée putain ça c'est nous les Gaulois, ça c'est pas chez nous les Gaulois en tout cas on aura fier il y a pas peur vite on aura fier na ba animateur na biso parce que baza bato ba ça ya biso vraiment musala yo mo ndoza boza Macas ya Macas yo ni na belo bani bo mutu mwana na teva finga le na tomo parce que c'est qu'il doit na biso ya ma be na pas peur vite mais dinga bona yo ana to fingi faire go na 10 heures 1 minute et demi yo ba fingi ndo botama yo to sayi mutu to na ba question nyonso on m'a dit il faut éclaircir mu bato ba parce que quelque part moi c'est pas de pour na ba yo ino pambo et bien yo roté innocent et comme même biso comme ça ayana mutu maté mingi on même ta procho tu na uzaka ndiboye wana na procho mninga ba ngamna ya faire yo la vie va simplicité na milo ba kuta mutleza na meya ba ngabe ba yo ba blaze mo biko blaze ngo asola na bien complexe musala na taba on musala il faut beaucoup travailler ça musala na une fois que papa va retenir yé ça va musala te la picasse maya bo picasse mu travailler na di na les padres ba sala ba luka ba nzela ba zulu ka ba makambe bele ba na enveloppe na tête vous comprenez yo le kana te bo finga ba biro lo ba DG polo lo ba motoko ba to ba za rappeler na les pas depuis non les padres ye moko o le kana te bolo ba lekisela asalela onini na vie na yo ata luka pa bosomba te bonga na somba bakabo na somba neni ndana lelo na ofutela ba pala minene bona oki na zoya na peya bakaba na sala mama na bala na nini na ndule na bala ndeni dina c'est les volumes to le plus le meilleur donc as na boki ya koloka na yebisu bonjour ba yuma yuma omoni nga na za fier lelo na nga lelo ata na tie mutu na se la chaîne d'œuvre vite nazana ba biloko na beta omoni nga na bilisa Congo na bilisa mokili oyo nga na et puis nazana ba générique type ya minene nga na beta ba omoni nga na mobali na yo bomamo nga ndo buza mobali mama et puis esala mama na succès na mboko eza ba œuvre na nga nga na beta quelque part maman nzoto na yembaki mongo du début à la fin na muluma mais na yembaki mongo du début à la fin sima donc bazara wa à l'époque donc ngana na beta kayungula mabolongo wana le bleu wasala ngo bajete ya ozo le kana te bozo bo ya blesse kate yo kaka somo donc ko bando bimisa ba type na beta na vie bimisa automatique na beta ba jengo ka ba 4 minutes tozo bina na facilité kichasa mboka kotika moi cité sinon on passe là bas na beta ba batela batela na beta biloko ebele ti lelo na zo beta siko lelo na dynastie volume 2 parce que buka bato makolo en tout cas tout se préparer hein obine na kena ba obine na kena ba je n'ai pas ça tout le monde quitte le padre ya koti mon téléphone est déchargé c'est pas ça je te dis Nabisio là c'est nous les Gaulois ça fait du bien yo le lagi mwana Congo tu mwana Congo ya koti azala na mikao nanga c'est le passé c'est le passé on te met dans na wenge c'est le passé vivons le présent mwana Congo ya koti nga na ye po nga na yaka le pas d'article nga bina tapis tambola kisuka emina
Monda, est-ce que tu peux jouer pour nous les congas, musique est changée. Quand tu as style autour ok. Je suis le padre, c'est pas les santos et dans nos alines à Bomoye. C'est pas les santos et dans nos alines à Bomoye. C'est pas les santos et dans nos alines à Bomoye. C'est pas les santos et dans nos alines. Donc, c'est bon, comment c'est pas les santos et dans nos alines à Bomoye. C'est pas les santos et dans nos alines à Bomoye. Allez, c'est que Seigneur Mela. Et Seigneur Lata. Et Seigneur Beta, attends qu'il Ozonga. Ozonga. Attends, apporte ma papa Pimwe. Awa. Si tu m'aimes, fais des bisous. C'est bon, moi, Charlie la page la bourse européenne, c'est une relation aussi mbaté. Boma, relation. On y a ozoka baté. Boma, relation. Tout le monde a dit que Simba tate. Boma, relation. On a quand même le réalisateur. Boma, eh, na monito panzana. Panzana. Allez, bendana. Mwana na mwana dynastie volume 2. OK. Et comment le doka se rencontre après notre tonton Mogobo? Eh, c'est que la chose Simba te basalani. Bonne relation. Yo bando linganga au cabaret ka ba projet. Bonne relation. Les bambous de l'or ba ba kanga libalo réalisateur. Bonne relation. Ata ko bobo tama bande ko tata mama mo so Simba te bonne relation. Vraiment. Na monito panzana. Panzana. Parce que la dynastie volume 2, style Luka Kiwana, il y a aussi ma piscine. Et puis, non, c'est là, tellement les padres ont un contrôle, le succès de la musique congolaise, on a un tambour dans ma boko, parce que bien sûr, petit naïe, tout ça n'est pas bien. Dans la 4 dynastie volume 2, na boaki biloko, maintenant c'est d'ailleurs, Bakobina, na boaki, na beti, bino batu bolo baratro, pour nous remettre tout ça au quota pour En tout cas, merci beaucoup, bien créateur. En tout cas, toujours tant mille, la mine au Saralaté. Merci à tous les Gaulois, les gladiateurs. Je vous aime, je vous adore. Bino Bayanga, Gaulois, la bisso. Ah, vous avez trop fier, hein. Et vous avez la Gauloise de Ferregoula, de Pazuria, Gauloise et Disson. Bisso te recouvre après n'a pas prouvé. Nous mourrons avec Ferregoula. Ça a bien guité pour le barango. Pour le barango, pour te dire savoir faire l'artiste et la bisso. Nous avons senti, il est le seul unique artiste. Oh, il y a d'autres rendez sur la plateforme, mais là, les limites, tu vas au sommet, tu vas bien, tu vas sentir en haut. Là, les limites, tu vas sommet déjà. Vraiment. Salité dans autres. Vous comprenez? Cette image, il y a les pas de ma casse dans la télé. Nous avons les pas d'ailleurs dans l'innovation belé. Vraiment. Donc, on a concert live, on a streaming instrument. Ezalate. Ezalate. On va ma vérité. Ezalate. Et bien, on a déjà pas verra le 23, le 13 ans. Donc, tu as la TikTok. Bisous na bisous. TikTok. Mobimba challenge ezaka ouragan. Donc, tu as dit maintenant nous on a fait robomtana. Na bisu yo somo, ce que moni bata oyo. Ezas ko bato bakosaka biso, bato bakosaka ba congolais trop. Aussi ça. Comme ce que aussi ça ba on la ça ba ngo ezaki fonzela. Zela yango. Donc à ce que ça la lelo. Donc la musique a vérité. Ezaka oyo ka le pas draza. Vraiment. Vous comprenez? Ezaka o le pas drazali. A changer la yete. Ezaki no ka laisser le temps. Le pas de force à tenter. Le pas de yaye. Yayete. Azui. Et ça bon côté. C'est la dynastie. Panzimbo ya danger. Barumba ya danger. C'est même pour ça déjà album Jobima. Donc déjà à partir le 12 à minuit et à la jeudi. Vendredi d'ailleurs tout la mukanango album est sur la plateforme et surtout Oyo Bogo Barumba ya danger. Et puis le 20 Bobo ça a été le 22. Le 22 concert Macron David et Babi Nangana Maboke derrière Nangana Maboke dans Félé. Et puis là le concert on va bien un concert de revoir. Il y a sous capot tout le monde a subi tout le monde a bu le en 2024. Ça va bien la rotation. Yango on n'est pas de plus on manquera la kokarate yango yo. Pour faire babilo raboete. En tout cas cette fois-ci je manquerai pour Rosalawana pour nous soutenir pour faire faire la Pazuria. Le Gaulois de TikTok, le Gaulois à YouTube tous Rosalawana le 22 octobre biso tout na Camp David na derrière Nganda Maboki dans Selewana
toye belé na ninga osana te sécurité da kuna total Voilà Rosanga. oh venez tali a gagné a raté bilenga papier ah Rosanga azala le padre après quelques mois mois 2024 oya ebele le ozaki concert no mona faire le 2024 oya ebele tout savourer la bonne musique et puis chasse les alanines il n'a cessé de ebimi déjà c'est quoi le 22 au béton sur live qui va te ça quand David ane biso quoi surtout to mi atani golo to na diara ba plein pour rebuka kana ngani quand David wana nazala déjà un concert moi ya Kofi Olomide wana to ya rebuka ngo pamba quand David bonga mais boss ala mbongo boss na sola bien batu ba yebele bana tout ya changu le golo de changu wana besoin ya bino jour wana boye belé en tout cas to clôturer pe ça ba mbote to clôturer comme étape ba mbote oni mabanga basala na GTA tu vandisela nga batu mingi États-Unis pour ba cadeau na biso ya na kotanda bona bana ba polo orchestre bona banina na c'est moi je tala nga siko na niveau États-Unis alotala nga pena siko ya bima Miss Dallas Miss Dallas Miss Dallas na niveau États-Unis kombo na ye sona lobi kombo na programme Chloé Kanda mbote na yo de longue Kanda nga pena pesi Chloé Kanda de longue jambe RBS secrétaire azola na zanga cadeau te Chloé Kanda de longue jambe Miss Dallas moda na kandi avancer te ye azara bona Laetitia Kikumbi dada na Dallas wana na moni mbala moko Aleka Silembo yemto abete sur le 4 novembre na Dallas le grand producteur mbote na yo na pesi mbote na Gustave Gustave mwana muluba na niveau États-Unis mbote na yo Arvema Kalo du Sandoz Masinda Ndias na États-Unis Patou Bibwanga na États-Unis André Mamba na États-Unis Tonto Kalanda na États-Unis toujours David Biaza azala na États-Unis Franchil Eli Franchil mbote na yo azala na États-Unis Grabi Bokuma azala na États-Unis mbote na chez les Spectre na États-Unis les grands producteurs Mémoire Bidingo ya Mama Lisa na États-Unis Blanchard et tous na États-Unis Bob Manyongo na États-Unis bato basimbanga président Alain Bolela na États-Unis toujours Alain Bolela mon président Trump en direct de Paris il y a dans les États-Unis mais la minute on a Paris l'honorable numéro 3 moi tu voté yo Alain Bolela l'honorable le numéro 3 le Gaulois du Nord jusqu'à Zarana Patrick Tshiwaka Patrick Tshiwaka on a battu na ngai Patrick Tshiwaka aux États-Unis déjà pétrolier wana siko Olivier Diabanza na États-Unis wana famille nanga kola na wana babandal wana baza mo ebele o na boaki pété pas me comprendre na liste tena maboko Arnaud Bilo na États-Unis na pesi Fabrice Lolema baka rebelle omoni soto aux États-Unis donc casque oya c'est vrai ba Jeep moya kanda mane kasete na oya mabe makasi ya mabe Fabrice Lolema baka rebelle. Et puis, chaque nuit honorable, le bon repère, ça va pas rater. Yé, soit biso lobby, soit 1000 et 1000. Soit si ma blaise, na robert biso de moutou aux États-Unis. Dans ce moment, on va te belé, on va faire le Omba, le gouverneur de Minnesota, le Omba Mobala Mwendo, vient en là. On va côté Puna. Nathalie Fabrice Lolema baka rebelle. Yé cop ne baka, c'est la blaise aux ongles. Fabrice Lolema. Nathalie honorable Jacques Nitou honorable. Le bon repère ça va bakata kangote bambote no place ça petit frère na grâce malulu na États-Unis toujours on est aux États-Unis na bon on va color orchestre bazar na Paris na Europe donc le voilà na pesi ya dadangwa bana bambote na dadangwa bana na pesi mbote na big manager JP Minga bambote na yo mbote na ya chekelo mbote bokulaka les rats de France des amours na El Chap réseau pembela to kufela mama na ene condoléances mais ça fin de plein de grâce Amédée Mackenzie Poutine na pesi Didi Makumbi bambote no place ça na pesi mbote na Orsini Lumene le banquier ya Destino Bilele na pesi mbote na Lilimbu El Madre na pesi mbote na ngai na Lasconi Mbunza Lasconi Mbunza je te salue Nadine Mbunza passe à Linda 206 fibre optique bambote no place ça na pesi mbote na Eric Mulumba bien na ngai na pesi mbote na Yemoko Charlie la passe à la bourse européenne général fils Kelele Kilombo le baron fils Kelele général mbote na yo na pesi mbote na ya Dudu Kamalandwa na pesi mbote na ya Edo Muzamba l'intouchable Apollo orchestre au tout bazara na Nouvelle Europe na pesi Alta Moda Aris Ntambo na pesi Dima Kitosh bambote na yo Linda Kenzo ya yo yangwana bambote na yo Moza ebele na pesi mbote na Pasilo Zam mbote no place ça Dada Kambaji ser na ngai Dada Kambaji Picasso Marebo International
nalingi bino mingi moto otala émission oyo soki nalobi mabe abengi nga mwa conseil mais nandimi te nalobi mabe na éclaircir ka bato na mi défendre kaka na salite baningi bapakola nga il faut nalakisa bato te naza oyo to etwakanisaka eloko ebomisaka nga ezaka serie na mosala na kolinga mosala papa Hervé bonne chance na dynastie merci beaucoup yo za papa na biso yo fo pela po biso tungala bongo yo za racine yo za misisa biso to makasa de biso to loka mo makasa ka neni ba mise ba loka makasa mo na saison melanga nzete betape kaukaka masangi ba fleur ba makasa biso koyaka mais betape na nzete na misisa vous pouvez vous soyez makasa mo etape koyaka mais misisa etikala de pas dans misisa biso ka biso ka ba makasa wana vous comprenez biso ko ba tosala les pas de mtasala ka biso yim tapesa biso makambo wana loba nani yango mukolo makambo les padres mukolo makambo ale pesa makambo mama kamula nyonso Dorcas bolokoko. Merci beaucoup FIFA de l'animation Blaise Créateur, c'était la Blaise Créateur.